Je vais déclarer sur toi ce que Dieu dit et ce que Dieu montre. Au nom de Jésus, je déclare la restitution de tout ce qui avait été dévoré. La restitution de tout ce qui avait été dévoré. Zamba talisinga bazo zongi selabiso oyo nyonso baibaki. Na kombo na Yesu Kristo nyonso ya yo eibamaki ezongi sami na intérêt na kombo na Yesu. Ezala na musala na yo, na mbongo na yo, na libota na yo, na akfe na parti nyonso ya vie na yo. Na tongo ya lelo, na après-midi ya lelo, grâce ya récupération ezala na yo. Zamba lobi que les années perdues, tout ce que tu as perdu, je les remplace. Tout ce qui avait été perdu, même si tu avais commis une erreur, Dieu le remplace. Dieu le remplace. Nalobi Zamba remplacé. Attends Moussala Obungisaki. Zamba remplacé. Oyonos Obungisaki. Remplacement. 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 Na kombo na Yesu Kristo. Na sengi na Zamba Lola. Atinda ba angelu na ye. Baya mbangu na oyo Zamba pesio. Baya na lombango. Baya na lombango. Baya na lombango. Na kombo na Yesu Kristo. Na journée ya lelo okuta na angelu na Nzambe. Okuta na angelu na Nzambe. Na journée ya lelo, na après-midi ya lelo okuta na angelu ya Nzambe. Oya yena réponse na yo. Oya yena réponse na yo. Okokuta na ange ya Satana te. Okokuta na ange ya Satana te. Na après-midi ya lelo, ange lui en Zambe, akimi mbangwe pa na yo, amemeli yo yano. Blocage ezate, blocage ezate. Na nzela makila na Yesu, blocage ezate. Zambe asali yo miracle. Na journée à l'élo, miracle. Osu miracle, okomi miracle. Na déclaré, osu miracle, okomi miracle. Batu bako kamwayo, balobi osa miracle. Pona musala, pona mbongo. Na kombo na Yesu Kristo, anji ya Satana, oya landaki yo. Pona atika yo avant de saona pasi ya kozanga na bengani ye na kombo na Yesu Kristo. Ange ya Satana oyo mission na ye ezalaki ko empêcher mbongo eye la yo misala eye la yo. Ange wana na en vertu ya bokonzi oyo tozwi kati na Yesu Kristo na bengani ye na après-midi ya lelo na kombo na Yesu Kristo. Ange wana ya Satana, oya kreya ki blocage, ko empêche batu, oba sengela ki bakuta na yo, pona changement ya situation na yo, professionnelle, financière, ange wana ya Satana, alongwa na nzela na yo, liloba na Nzambe ya lobi, bolongo na mabanga, na nzela ya bana na nga, na ekolongo la libanga nyoso, oya ezalaki na nzela na yo. Na longoli libanga wana, libanga ya kindoki, libanga ya batwa mabe, libanga ya basali ya Satana. Oyo bataki na nzela na yo, pona ko empêcher yo, okoma na destination. Libanga wana, quel que soit ici que uta, na longoli yango, na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Liloba na Nzambe lobi, kumbanga. Memanga na somme na ngomba na ko komate na pok après-midi à lelo na kombo na Yesu ba nzamba tindi ba nzelu na yo na ye bona bakumba yo esika ko kaki ko komate na kombo na Yesu Kristo. Nzamba lola atindi ba nzelu na ye ko mema yo bona bakomisa yo esika ko komate na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo. Esika makasi na biso emema biso te. Esika stratégie na biso ekomisa biso te. Na après-midi à lelo tika ete Nzamba lola a libéré angelou na ye géant akumba yo esika oyo koma kite financièrement, professionnellement, dans le ministère, dans le mariage, dans tout aspect de ta vie. Grâce à Nzambe
Et tu n'avances l'un na yé. Na combo na Yesu. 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 Loboko na Nzambe. Et ça la na vie na yo. Batu ba mona lelo. Que loboko na Nzambe. Et zo sala na vie na yo. Na ndaku na yo. Oyo makasi na yo. Et pesa ki yo te. Tikete loboko na Nzambe. Et pesa yo yango. Oyo makasi na yo. Et pesa ki yo te. Loboko yangu ya Nzambe. Et komisela yo yango. Na kombo na Yesu. Bandoki. Ba marabu. Ba constater que loboko na Nzambe est comme actif na vie na yo na kombo na Yesu Christo loboko na Nzambe etele mape sala kati na vie na yo na kombo na Yesu Christo batu ba mona bakabwa pe bandimela Nzambe na yo na kombo na Yesu esika nyoso kokende oza la publicité ya Yesu Christo esika nyoso kozala Ozosa la publicité à Yesu Christo. Na kombo na Yesu. Nzambe na lola. Papa na biso. Apesa yo bozwi moko. Oyeko mema batu. Bandi mela ye. Nzambe na lola. Apesa yo musala moko. Oyeko ekotindika batu. Bakwa na nzambe na yo. Nzambe na lola. Apesa yo libala moko. Oyeko tindika batu. Bandi mela ye. Nzambe na lola. Apesa yo avancement na domaine nyoso vina yo oye komema batu bandimela ye lipamboli oyo ekangama na yo etambola na yo elala na yo elamuka na yo na kombo na Yesu ba angelu ya Nzambe oyo batosa kaye ba kende ko exécuter yango na kombo na Yesu Christo na proclamer exécution na kombo na Yesu Christo na kombo na Yesu Christo témoignage na yo izwami yango to beteli Yesu Christo maboko makasi betela Yesu maboko